Bonjour, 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 Libota, sorry, sorry, vraiment, connexion, ezo dérangé, nana, nenge moko, impossible. Connexion, ezo dérangé, vraiment. Donc, depuis 10 heures, juste, wifi, nana, nabo. Et boy, qu'on s'est connecté à ma téléphone. Et boy, tout, bah, nico, bunda, et moi, écoute, et bimé, moi, écoute, et bimé. Bolim, si vraiment, ma kasi, la minute, l'auto, son baka, mégabyte, n'a rechargé la téléphone. On a tout ça là, nous sommes à Bissot. La Pessi Bissot va bonjour, la Bissot va place Léon sur tout aux Ali. La Pessi Bissot va mbote, à combo na Yesu. J'espère que Bissot Léon sur tout aux Abiens. J'espère que Bissot Léon sur tout au Lacana qui est au Kouta dans mon colala. Il y a l'élo, l'intercession à l'élo. Pour la combonde là, j'espère que Bissot Léon sur vos apprêts, mais prête place Léon sur tout aux Ali. Vraiment, tout bon gama, la place Léon sur Ali. Na ba position yo surtout aux aleli oyo moni ke kozala à l'aise na ta mabondeli to bongama to pusana liboso ya nzambe kaka nde na ebisa na biso nyoso nzambe baluka kaye kaka nde to kenda koluka fufu pona to lia ndenge to kenda koluka mbongo po futa ndako lalaka nzambe baluka kaye pona omona ba merveille nzambe il faut luka ye. Pour nous montrer des choses cachées en Zambé, il faut au Lukaye. Y a un moment dans Jérémie 33 verset 3, Bible dit ici, invoque-moi, je te répondrai et je te montrerai des choses cachées que tu ne connais pas. Si pour na yo, au moment des choses cachées wana, il faut pousser la pembe dans Zambé. Donc ceux qui ont poussé la pembe dans Zambé, t'es au moment des choses cachées wana te. Ceux qui ont luki Zambé, t'es au moment des choses cachées wana te. Pour moi na ba chose caché oyo lingi ya vina yo lo lenge o lingi vino ezala do il faut lukaka nzambe do nzambe ba lukaka e nzambe ba lukaka e pona likambu na ozo sale kende liboso o lingo asosio na nzambe do fo lukaye do soko luki nzambe te do o romona no elo romote na vie ozo vivre na ona ngolu parce que nzamba nzamba ba bo ya bolingo o vivre na ona ngolu. Osons soit peine en Golou, mais osons soit dimension on zamba le bac qui osoite. Osana dimension on zamba le bac qui osoite, osalate. Pour nous comme la dimension on zamba le bac qui yokoma, donc il faut nous kanzambe. Jérémie 33, 3, et sa porte ouverte pour la bisonnière sur tout bateau de l'Ukaranzambe. Mais ta porte va refouler la yo. Wana na matie. Senga va repèser yo. Si on ressent un monde dégénéré, on rebête la porte un monde dégénéré, on peut invoquer un zambé dégénéré. Ma stratégie n'est pas zambé à faciliter biso à faire sa biso. Il y a un moment il a eu ça qui n'a biso l'élo intercession à l'élo. C'était prévu tout ça dans mon lundi. T'as la diable à combattre qui voit par la grâce de Dieu voit et bongi et comme il l'élo n'est qu'on se sous combat il y a wifi. Wifi est dérangé vraiment. Mais le quoi zambé zambé bilaka. Ayebi que tu as dit la promesse à ma bonne de l'élo à côté de la vie. Zamba sali, n'a pas moyen de surtout. Après si idée, l'élo, tu se connecté. Attends à moi, retard, il y a 20 minutes, mais quand même, on est ensemble. Na lingi biso mingi na komona Yesu to bondeli avant to ba na intercession na biso to bondeli na komona Yesu. Yahweh papa to pamboli étoile brillante matin. Nzambe osali grâce au renouvelé sous ba bonté na yo na bomo na biso auto zingo nous pe grâce. Ya komona tongo le lo nzambe pona nini te to kubisa yo Yahweh na bikamu. Na ye liboso na yo na bana na yo nzambe ko pesa yo merci na o nyoso tu oyo sali kat na bomo na biso Yahweh. Papa tika et nzambe ko bana na life na biso za lokola alpha pe ko suksa na biso lokola omega yonde banda na biso pe suka na biso nzambe longola bilibo nyoso tu ya distraction ya piège nyoso tu ya diable oko ya koluka ko combattre biso na ta auto za liko sala mabonde li eza la nuit le son de fait nzambe na lola place on avandi na seki presence na yo eza la pointe a esiko na za na minute on ezali temple na yo ezali esika oyo Jésus Christ o kiti au milieu de nous po na koyoka o ezali mabonde na biso tika te makila na epeto na biso dans le nom puissant de Jésus Christ. Amen, amen. Libota na nzambe to eko bonde la. Nzambe balukaka ekane na lobi. Yona nga to zwingolu ya komona tongo lelo. Eza ba mbetu oto lala ki ngai na yo tende la musibiso. Ezali bandaku oto lala ki tende ya ngone la musibiso. Ezali kopo yo sala ki lobi te ozwi mbongo ebele.
Otien na poche na yo to na kata chambre na yo. Donc mbongo wana de komi bo bateli na yo. Yango de la musio. Te. Et ça te mai o yo tsakiri bo so na kuna yo. Kwa mu na protection na yo. O yo tsakiri bo so na kuna yo yango de la musio. Te. To la muki yo na nga na ngolo ansambi. Nzamba la musi banganga kisi. Nzamba la musi bandoki. Nzamba la musi batumabe ma musicien, ba magicien. Nzamba la musi peyo. Tota la bolingo nzambe wana. Il est capable de tout. Nzamba za bolingo. Tozungo lunga na yo yomona tongwa lelo. Tozungo lu eza pona biso te. Eza pola mo nzambe na bomo ina biso. Tellement ça m'a zo mon akake ba ma bemo rezo kama makat na biso to zo ko rakoti kate azo renouvela ka toujours bonté na ye chaque matin ngana to zo zo ngolu ya ko benga mali susu ba vivant parmi ba vivant ya ko sala na bon moyen di boso ba to baza na pema et ça ba mbongo na biso te et ça lo lengo to zali te za ngolu nzambe pona ni te to kumisa ye na moma o to ke no senga nzambe wana merci mama réaliser beauté en Nzambe na bomo inayo. Tala ndengo lala ki lokola bembe. Tala ndenge to lala ka lokola muto akufi oye bakutu le kote. Mais na tongo moko boye la muki boye mbala moko ozwi souffle de vie. Ozongi susu na bomo yi. Tala bolingo wana. Mutu moko na kata pongi aye baka oye azala kate. Ndenge peto la mukaka ezalaka toujours mystère en Nzambe. Nzambe zola musabiso bobele na ngolu na ye. Nzambe yeki na mokili pona bato mabe. Nzambe zota la mabe na yo te. Ato bomaki mutu na butu. Ato yibaki na butu. Mena tongo zwi ngolu ya kobenga mamoto na bomoi. Tala bolamu Nzambe wana. To analyser bonté en Nzambe wana. Tozo kene kosenga Nzambe merci ka pona pema na bomo. Pona souffle de vie. O yo nanga tozo ngolu na tongwa lelo kobenga mabatu na bomo. Otali mobali no lala kinaye aza vivant. Otali mwasi no lala kinaye aza vivant. Otali bana na yo baza vivant. Otali libota na yo baza vivant. Pona nini tokumisa Nzambe wana. Yo futi Nzambe nini po Nzambe abate na yo. Opesi Nzambe nini po Nzambe abate la libota na yo. Osala mususu baza okena mboka moko boya musika osala ta 20 ans bomo na nana bande kolote kaka na telephone bozo solo na telephone Nzambe zo batela libota na yo Nzambe zo batela musika la place ozali Nzambe zo batela pe libota na musika place bazali tala bolingo Nzambe donc osenga Nzambe ona merci place ozali bondela mama libondele futaka. Analyser bonté en Nzambe, senga Nzambe wana merci. Nzambe azo continue comme ça là où toujours bolamu. Nzambe azo tala mabe na yo te. Nzambe azo tala tamboli na yo te. Mais tellement Nzambe azo na projet de bonheur na vie na yo na vie nanga, azo toujours ko analyse ko do ko réaliser bonté na ba vie na biso. Donc le roi Nzambe wana merci. Prions le Seigneur. Yahweh papa na pamboli oza malamu kolo na kumisio po eto za bolingo Nzambe na lola Yahweh na pamboli Nzambe o renouvelé bonté na bomo inanga na bomo ya mobali na ngala bomo ya bana na ngape libota na ngabo biba Nzambe to lala ki lokola bibembe Yahweh to zwingolu ya komona lisusu tongwa lelo to kana kite Nzambe mingi bakufi na butwa lelo Nzambe mingi bakufi to lala ki na bango Yahweh babelite bakufi ba morsi bit mais na bolingo na Nzambe o la musinga na bolingo na yo bateli mobali nanga na bolingo na bateli bana nanga na bolingo na bateli libota nanga imo bipa Nzambe pona nini tena kumisa yo Yawe na bikamwa kolo na ekolo ba merci o za malamu kolo na ekolo ba merci na eko peso merci pona pema na bomoi o yo pesinga Yawe na eko peso merci Nzambe po ete na merite te na lekiba o bakufi na nini Yawe na lekiba o ba benga bibi bembe na minito na nini Yawe tala bolingo na
na bon moinanga zambe yozali ko renouveler toujours bonté na chaque jour na bon moinanga ozali ko renouveler bon liko na bon moinanga Yahweh pona nini tena senga merci Yahweh Yahweh na sengi merci na tongwa lelo na zingolu ya kobenga ma fik muto na bon moina tongwa lelo na zingolu ya kozana na bon moina tongwa lelo kolo na sengi merci Yahweh kolo na sengi merci oza malamu na sengi merci Yahweh na sengi merci oza malamu kolo na pesa yo nini Yahweh na bikamwa kola mukaranga zali ngolu na yo komi mona na ngabo ezali bikamwa na yo komona libota na ngezali ngolu na yo Yahweh na pesa yo nini papa na sengi merci na sengi merci zambo za bolingo mama analize bonté nzambe papa analize bonté nzambe zamba bateli bana na yo na bazela classe mala bazali kotanga la bazela misika bazali kozoba transport bazali kotambola na makolo bazokati sa ba prince menza bazali kobate la bana na yo tala gardien malamu tala mobateli malamu tofuta kae loko tenga ina yo mezo batela biso to futa kelo kote mazo kenge la biso onko kiko zwa mwana musale ya malonga futa kae mbongo ya malonga onko kiko zwa sentinelle ya malonga o futa kae mbongo ya malonga sentinelle openda lo baraka nimba rata la la gate metangu likambe yaka sentinelle wana e banko defendre te les vrais sentinelles a dit Jésus Christ de Nazareth. Les vrais gardiens, il y a malamu, il y a bon moyna, il y a bon moyna, il y a bala la biseuse, ça dit Jésus-Christ de Nazareth. Tout à l'heure, on a sentiné l'homme à Kenge la rabisote. Tout à l'heure, on a gardé l'homme à Kenge la rabisote. Parce que ce qui nous a mal bien permettre, ma belle mourir côté la yo. Ce qui nous a mal bien permettre, l'homme mourir côté la yo. Et quand ça la coûte, tout est pour abattre ma salle, zinga zinga, le roba zo batte la yo. Batou roba batte la kayoana. Bale kinza menangu yate mobate li malamu ezanzambe ata kozana sentinelle ata kozana mwana musala ata kozana garde corps yebisa kanzambe oyoyo tozomona na musuli garde corps oyo mena moli mona yebi kezande onde protection nanga yone nzambe obate la kanga kota kakati na garde corps oyo okomona ta garde corps wana yemoka yiki na misu ya mabe me soki yo bonde laka ochaka nzambe naza na sentinelle na yo ochaka nzambe naza na garde corps na yo ata ko garde corps ane yiki na misu ya mabe ako échoué nzambe ko permettre mabe ekomela yo te papa bimi na tongo ke musala ozwi ba risque ya ba transport yo bimi okomi na biro me muninga mosusu abimaki mpo akere musala akomi na biro te asali accident kufi tala bolingo nzambe yebisanga yo leki papa akufi na nini yo leki mama akufi na nini na tongo lelo tozosengaka nzambe wana merci nalingi to analize bolingo nzambe na bomoi na ngai na yo to analize bonté ya nzambe yo tala ndenge nzambe alingaka yo nga mpe natala nde nzambe alingaka nga tala bariske oyo baninga bazozwa me ngai nazozwa yango te eske ngai naza mosantu bariske oyo bana baninga bazozwa me bana na ngai nzambe azobatela bango bana wana mama na bango wana mpe asambelaka papa na bango wana mpe asambelaka me tala bolingo ya nzambe to analize ka bolingo ya nzambe libota na ngai to analize bolingo ya nzambe mutu mosusu alalaki na butu abelaki ata sango akobela te morsibitika abwakufi bolamuka na ntongo boye mutu bandabilamuka banda bino nyonso bolamukaki ye chambre neka aferme ase akufaki me nzambe azobatela yo yo mutu okendaki boîte de nuit ozongi na kwiti me nzambe abatelo na kwiti wana ozokumba mutuka me nzambe aepargneo na baaccident me bato bazalaki normal bameli ata masanga te bameli ata vere moko ya biere te me akumbi kaka ata 10 kilometre te asali accident kufi me yo pie kwiti swa distance owapi ozokende don ozo rendre compte te ke nazomela me nazokumba ozo rendre compte te nazomela nazokumba omeli kwiti makasi me mobateli no aza pembeni fola oyo osimbaki ezalaki yo te ezalaki nde nzambe tala
miracle en Zambie. Tamba bateli on a kwiti, okumi mutuka normal to komindaku. Olali po la muki na bontene, olali puto sambelite. Olamuki po sambelite. Moussou pa lali a sambelite, ma lamuki, ado, abani ko analyse kwitse sa ki na molomi. Ami tu naimo na komenda kunde. Lasi muto mona ka mune na Nzambe. Te Nzambe za bole. Et ça, c'est ce que je veux dire. Je veux dire que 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 je veux dire to futi Nzambe le côté osobe la pété atozino akolia te pe mana bo moyo les a richesse et l'équipe lo kokolia parce que bimika na coin ote Jésus liboso tant que naza molongi tant to la mukana tant to zaradia balongi tant que naza molongi osu possession à journée mobimba Nzambe o pesinga ngolu ya komona journée o et lo komoka mabe comme la ngate Nzambe ko batela nga nyonso na kosana maboko na nga e ko simba Pema auto zala ngona bomoi eza déjà de victoire ya ba fina biso. Senga Nzambe merci. Yebisa Nzambe ona merci. Ngana auto pesa Nzambe. Tosa nelo ko pesa Nzambe te soki merci te. Ngana yo to ko pesa Nzambe nini? Soki merci te. Ko batela maya ofele. Pema ya ofele. To futa ka elo kote menda ku to zola la to zo futa partir a maina kura to zo sale la to zo futa me partir a pe ma banda to botama ba ya ko tikelo mu kolonini ya ngonde to ko sengela nga na merci ya bisa Nzambe merci bon a souffle de vie Nzambe merci o renouveler bonté na yo batelinga na mobali na nga na mosi na nga na bana na nga libota na nga o bateli biso na komi musala bien na kozonga pe bien na komo na Yesu Nzambe abatela ka ale pe abatela ka retour Nzambe na ba preve Nzambe bazongisa ke na makomi kaka biso yo bimi nango taxi oyo mateke sala accident baninga babukani baninga msu bakufi sur place mais yo bimi c'est sauf oza mona bilaka loba na tonga lelo ngala za mona bilaka Boni Nzambe zo continuer na bomo ina yo Nzambe yebi ko za mona bilaka. Bilaka Nzambe fe kokisa mana bomo ina yo. Mutu moko ta za na droit sur vie na yo. Ce qui n'a ni bilaka Nzambe kokisa mina bomo ina o te mutu ko toucho azate. Yebi saka bato za na bango yo za ken touchable. Yebi sa bango nga za ken touchable. Bilaka Nzambe nane kokisa mina bomo ina ngate mutu ko touche nga azate. Yo salaka malamu. Salaka malamu. Sala malamu tika mabe. Toke neko senga Nzambe wana merci. Yawe na lola mana pamboli yon kolo na bankolo. Yawe na pamboli yon zambo zali kobate la bana na ngana ba riske pe na ba danje. Na bantela ba zali kotambo la yawe bantela zangi miso na bankolo. Menzambe o zali kobate la ngai. O bani zali kobate la bana na ngai yawe. O zali ko epargne bana na ngana ba siècle présent yawe. Dans la siècle présent ne reme mi trouble la bandaku. E me mi trouble na bana. Bana ba zoyo kali susute. Nicolas siècle présent. O yo paro zolo mezo zala mabe. Oyo mwana zo kanisa des ali malamu kolo yo kabana mawa kolo na pesi yo merci na pesi yo merci kweto zali kota la mabela bangote ozali ko renouveler toujours ma bonté na ona bomo ya bana nanga bona nini tena kumisa yo ya wana kumisa yo na fia mobali nanga kola la kola bukeza li abitini te yawe kola la kola bukeza li abitini te mbongo na ete mute la busi ye kitoko na ete la busi ye bolamu na ete la busi ye me bonu kona yo ni kolo na ye bona nini tena kumisa yo yawe na besi pe irdana rejoice na maboko na yo Nzambe merci nongo bomi bango pe obateli bango ozali ko renouvele bonte na omi kolo nyonso na bomo ina bango yawe papa na pamboli yo ozali malamu kolo merci mpona libota na nga Nzambe merci mpona famille na nga papa ata na musika tozali komona na teme na molimo Nzambe tozali tugeda yawe merci mpoe tozali kobomba bango pe kobata
biso butuna moi mais nzambe ozali kobatela biso pona nini te na peso merci yawe na pesi yani ki pe mosi ne pe bana na ina maboko na yo na pesi patience yuri pe joyce pe machalet na maboko na yo yo te mobateli nzambe merci pona mikamo sali na bomo ya yuri yawe merci pona miracle sali na bomo ya yuri nzambe papa na pesi yo merci na pesi yo merci nzambe ozali kobatela bandeko na ngai yawe merci nzambe ozali kobatela Gisèle pe mobali ne pe yornil papa merci ozali mobateli malamu papa bibelo biete yawe soki yo nzambe okobatela te mobatela azali kosala musala ya punda yawe nasengi yo merci mpona protection na yo merci nzambe ozali korenouvele monte na mikolo nyonso na baragwanete na bomo eneni nzambe merci mpo ete papa olongisie na operation munene oti koleka nango nzambe olongisie papa papa na pesi yo merci na vie ya Debora na pesi yo merci na vie ya Shadrach na pesi yo merci na vie exauce oza malamu papa kumbama na yo libela na libela na pesa yo nini papa étoile brillante imate merci nzambe mpona pema na bomoi merci mpona pema na bomoi ozali kopesa ngai mikolo nyonso nzambe o nafutelaka mbongo te yawe mpe ma ofere ozali korenouvele mikolo nyonso na bomoi na nga mpe mobali na nga mpe bana na nga nzambe na pesi yo merci na pesi yo merci yawe na bikamo na pesi yo merci oza malamu na pesi yo merci oza malamu kolo na peso nini soki merci te na peso nini yawe soki merci te na futa yo nini kolo soki merci te papa na pesi yo merci oza malamu na kombo na Yesu tobondela libota na ngai bandeko tolemba te nzambe wana aza malamu nzambe wana aza malamu nzambe azali korenouvele bonte na ye na bomoi na yo na bomoi na ngai libota na ngai kolemba te sengaka nzambe merci bolamu ya nzambe leke ebele talaka bolamu ya nzambe miswa yo moko nanu age okomi nango miswa yo moko bando obotama okomi na o na age nini me mingi bobotama na bango jour moko yo babima no maternité bango batikalaka yo lelo okomi na bana oboti yo lelo okomi na bakoko me moninga bobotamaka na jour moko atikala na maternité tala bolingo wana omoni mpe lelo bakoko kaka na ngolu sikoo mpona kopesa nzambe wana merci ngai na kolemba nini koyoka moto aza libonsi pemeni na osoni te soki saint-esprit koteli yo esengi ko o adore adore soki saint-esprit koteli yo elobi okumisa nzambe kumisa nzambe ngai nayokaka su soni te na komprena ke liloba ya nzambe baokela yango soni te ngai natelema boye nasambelela miso ya bato yo nani ngai natelema boye na exote na miso ya bato yo nani nayebaka teke naza mopunani nayebaka teke naza mwana elaka nayebaka teke baoyoyo ngai nazoloba bayokaka soni te un jour eza mpe ngai totala bolamu ya nzambe toanalize kaka bolamu ya nzambe nzambe aza bolingo nzambe aza bolingo na bomoi na biso nzambe aza bolingo nzambe azali kobatela azali kobatela ngai azali kobatela bana na biso toanalize bolingo ya nzambe wana ngai nandimaki tenge na otelema boye na miso ya bato mpe ngai nakomi koparle sur jésus nakomi mpe koexote mabe mpe nayebi mpe ke oyo eza mabe nakimi nayebi mpe ke fo nakima mabe nasala malamu eza bobele mpo na ngolu siko ngolu oyo yo zwi ngolu oyo ngai nazwi topesa nzambe nini na bakado kitoko nzambe azopesa ngai na yo yo na ngai topesa nzambe niso oyo merci te yo na ngai topesa nzambe niso merci te ata na kartier ovandaka kobondelaka mpo na yo moko te bondela mpo na bandeko na yo oyo boza na bango kartier moko awa ndenge tovandaka na kartier tovandaka tokoma deja famille me bolingo ya nzambe alamusi biso nyonso tu bien nayokitenge libota na ngai wana bazwi probleme
Parce que bisous nous surtout, tous ça bana papa moko, bana maman moko. Bisous nous surtout, tous une origine moko. Il y a Jésus Christ de Nazareth, le Dieu vivant. Tous ça bana papa moko, bana maman moko. Tous là dans ma famille, tous là dans ma famille, tous bota mina bangote. Pour tous les gens qui sont là, qui passent à l'Ikambouna, à ta bota mi famille, ni boumou mon côté, à San de Konayo. Bonne la bonne bande de renom, nous sommes tous à quartier mon corps. Bonne la bonne bande de renom, au corps à la bango. C'est un ça, mais merci car on est renouvelé ma bonté, la bango, soit battre la bango. Ça va soit battre la bango. Amen, on m'a mandé ton côté, toi qui s'en va ma bête. C'est un ça, mais merci. Parce que bah, toi, ce qui va suivre, ce qui va bien, ce qui va bien, ce qui va bien, ce qui va donc, ça déjà, il faut que tu aies bien. Donc on s'en a merci. Abattez les bisous au quartier, mon bateau Zali. Banane mon bimbe Zali. Et Bani, tu es qui s'en va mettre. Nous allons continuer toujours à combattre la bisous. Année passée, 2020, tu es là qui stressé ma casse. Et quand tu es là qui bisous, na na début année. Mais n'est-ce que c'est clôturé, bon, ça me silly. Si tu es là, tu es là. Bate la ma botte à Nyoso. Tu es là, tu es là, tu es là. Yahweh, Nabikamo, merci, Colonna Seigneur. Merci Zabé. Nous allons combattre la
mama Edida pe papa Edida na mboka mupaya musika nzambe na maladi kolo zali kobate na bango tika ete komono ekumisa maya wena mikamo na pesi yo merci nzambe papa po ete olobi ete tokolela lisusu te nzambe okikolela na biso yawe bate na mabota nyonso te zali awa na mboka o na kartie place na zali nzambe tozokisa mibi te mabingi tolela lisusu te yawe kolo bate na biso pe bomba biso kolo na bikamo nzambe bate na libota na nga mobima na rosetel vi awa bate na bandeko na nga nyonso tu na rosetel vi awa bomba bana na biso pe bana na biso nyonso nzambe bayeba yo pe basalela yo kolo na bikamo papa na pamboli monene na yo. Amen, amen, bandeko na ngai tozoko bakaka na kobondela kande na otuko ebisa na biso mama kobondela kaka mpo na yo moko te mama bondela mpo na moninga batu oyo babondelaka mpo na yo oyebi bango te nzambe abimisaki yo molongi ta mosu na likambo oyo esongolo oyebi mutu abondelaki mpo na yo te oyebi mutu abondelaki mpo na yo te mpo na yo bima molongi oyebi ye te me nzambe abimisaki yo molongi ezalaki na mutu moko asakrifiaki ezalaki na mutu moko abondelaki ezalaki na mutu moko ajenaki mpo na likambo na yo ntango ayokaika likambo na yo akokaki kolala te azwaki likambo nekoma likambo na ye akomai kolala na priere kaka na sujet na yo na ka oyo ezalelaki na yo ntango yo mpoza na nzoto makasi ntango balobi bondela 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 mpo na moninga bondela mpo na moninga bondela mpo na moninga mama bondela mpo na moninga touti kosenga nzambe merci nzambe ayoki mabondeli na biso na moma oyo nzambe ayoka libondela moto ya masumu te bamama nzambe aza nzambe bolingo aza nzambe mawa tozosumuka chaque jour nous avons droit de repentance chaque jour tosumukaka chaque jour koloba te nsina senga ebolimbisi lobi sikoyo lelo analize yo moko bande olamukaki tinto okomi sikoyo masumu komi osali okosa no ngai me okosa nzambe te nzambe bakosaki ete okoki kosumuka mosusu ya malobo lobi te me makanisi oresone na motema osumuki deja kendo senga nzambe ora pardon toyebisa nzambe alimbisa biso mawa na ye na komoenya biso rapele nzambe ekulusu tete akompri alongaki nyonso nzambe akolongisa yo masumu oyo ekangamaka yo okoka kotika te nzambe akolongisa oyo okabwana masumu yebisa nzambe alimbisa yo yo moko oyebi etamboli na yo yo moko oyebi mabe na yo senga bolimbisi place ozali nga ntango osenga bolimbisi natala bato baapembe na ngati ata nauti osala mabe moboye sikoyo ata mobali na nga na obanga te nga aza aposa nazala petro na nzambe naswanie relation na nzambe nasalaki masumu moboye ya mabe nasenga bolimbisi epa nzambe yo soko oza pembeni okoyinango oyini ngai yo soko oza pembeni okotonga nga tonga nga nga nayebisi nzambe alimbisa nga tozala bamasumu bato mosuku bazosala masumu conscient ayebike eloko azosalisa mabe me aosala yango mpe ayebike so nasisi kosala masumu nokosenga bolimbisi tala bato nde tozali mosuku totala bolimba nzambe moto akosala lisumu conscient so nzambe aza nzambe la en colère kaka na colère wana na masumu conscient wana kati okingo mbango alapido mbango okufi mbango me tota sikoyo riche en beauté totala sikoyo ayebi oyo oza masumu wana la en colère akobomosi place telema aza riche en beauté adoza te na se ayebike so osilisi oyo osenga bolimbisi totala nzambe modele wana biso bato mpona kolimbisa bato ezalaka problème surtout soko osalaka mutu mo mabe moko songolo okende kosenga bolimbisi oyaka
Mais tellement ça m'a salé en colère, riche en beauté, à tali kaka bonté naïe. Toi qu'on s'est mis à la maison, ça m'a salé en colère. Ça m'a salé en colère, ça m'a salé en colère. Ça m'a salé en colère, ça m'a salé en colère. Ça m'a salé en colère, Zambaza, l'en colère, riche en beauté, à Colibisayo. Colibisayo. Mais ce qui est Zamba Libisio, toi, il y a un peu de temps. Et ça, tu as dit que tu as dit que tu as des années, des années. Donc, les rappels, tu as dit que tu as dit que des années, des années. Ça, tu as dit que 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 tu as Ata yo papa mama toka mame moko mwana no salaka opeki sakaye mame wana sokisaka yo papa motema mame wana sokisaka yo mama motema me mwana ya ka ko repeter ngo mikolonyoso toke ne tozonga yo etake pare salon de ngene e salon de yo etake parent mame wana Oh, moi, na sala kake, so que ça repète ça, moi, moi, yo karate, et salon de yeni. Moi, na so kondye gamo salamo. Et bon, koma biso tu salara, papa na biso azaliko. Kaka lisu mou mwako, na sali repatance na tongo. Yango sou na yena poko, poto ebi azalto sa, azal lankole, krisha mbote. Metel manzamba za krisha mbote, tu senga kabolimis. Tu ebi sa mawa enzambi, tu lela mawa enzambi, yo ke la biso mawa. Zamba kabola biso na masumu wane la tanzoto. Masumu to waka wako tika ya ngote. Aya. Biloko musu zezo kome la biso na mokileza biso te. Aya. Tango zo bonde la. Bonde la kaveki precision. Mama yeba orjina ni bota na yo papa. Yeba orjina ni bota na yo. Nini baloba na li bota na yo. Nini basaka na li bota na yo. Yangwe kakama wana nzoto la tanzoto. Mama beba tumusuma osala ba ye barate. Sura sa sali, aya ba roya ko rappele de mabe, eza ye mokote. Yo zoli ngo le lisa muninga, ozoli ngo so kisa muninga. Yo zana nga pona opesa badinga pasi. Musu seza yote, balua. To bonde la, to ye baka ba orji na mabota na biso. To ye baka ba orji na ba fami na biso. Si tu bana na biso. Yo moko vanda nanu, eh? Mitala nanu. Analize nan li bota na yo. Analize nanu fami na yo. Otali nanu mama na yo, eshua. Otali papa na yo, eshua. Otali ba mama leki, ba eshua. Otali ba papa leki, ba eshua. Otali ba grand-para, ba eshua. Yaya mouta obonde la place na ote. Analize maman comprendre, eh? Orji na libota na yo. Tamu yo zo bonde la lela ma anzambe. Echeka libota na nga inzambe la nangate. Atana bota mina makila wana. Atana bota mina fami wana. Ngai fo na sala. Non, na sala fi na ngai. C'est l'exception. Que font ça l'exception? Exception au salon de Nini. Combien de la maman Zambi? Analysez Fabio Botamanango. Maman Kenan a d'accord à la vie de mon raté. Pendant qu'on a la carte en d'accord, mon bala batu malédiction est la taille. Malédiction, mon bala est outil wapi. Yo moi, c'est un moutouen à problème. Yo ne moutouen à problème. Tout le monde qui est surtout africain. Africain, surtout qui est africain, qui est belé. Si vous avez un manque à prier, vous avez un manque à prier. Vous avez un manque à lobby. Vous avez un manque à longuité. Vous avez un manque à prier. Vous avez un manque à prier.
Par la coutume, sans les savoir. Mes connexions sont dérangées. Tout ça, on va m'en bien. Mes connexions sont dérangées, mes relongatées. Tout ça, on a répétence. On a autour de la salabisse. On a ma salabisse en golou. On a ma salabisse en golou. Tout ça, on a coutume. Ni les régnants, on a libéré la bisse. Quand on est dans le monde, on a une connexion dans le monde. On a une mégabyte dans le monde, mais on a une union dans le monde. On a une union dans le monde. Donc, comme on a un héros, il fallait aussi ça. Quand on a une connexion, on a une maman. Il y a une sainte-sainte qui a hérité. Il faut ça la vie. Na yo. Yo sala original vie na yo, vie à baboti no sala yango te. Ce qui biso baboti no to échoua ka yo ko échoué te. Ce qui papa no échoué ki yo ko échoué te, faut sala propre vie na yo. Tokyo le la manzambe. Yawe mawana yo kola na leli mawana yo nzambe na bomoi. Kola libisa masumu na ngai yawe. Yo kela nga mawakolo. Libisa mabena nga nzambe. Ngai mwasi na koto la papa. Mwasi na kotonga, mwasi na kanda, mwasi na koina, kolo yo kelanga mawa, masumu na ngela dabana na ngai te yawe, yo kelanga mawa kolo, yo kelanga mawa papa, nimbisa mabe na ngai zabe, nimbisa masumu na ngai papa, yo kelanga mawa yawe, bana na ngaba erite mabe na ngai te, bana na ngaba erite masumu na ngai te yawe, bana na ngaba erite kutiba limota na ngai te. Il faut passer la ma vie na bango. Il faut passer la ma propre histoire na bango. Kolo yoka mawa, na leri mawa na yo. Et pitié de moi Jésus. Et pitié de moi Jésus. L'homme de Galilée yoka mawa. L'homme de Galilée yoka mawa. Yokera nga mawa. Yokera bande kona nga mawa yawe. Yokera bande kona nga mawa yawe. Yokera bala bande kona nga mawa. Bala bande kona nga ba répéter histoire ba parole bango te yawe. Yokera bango mawa, yokera bango mawa. Kuti balibota na nga dominete, kuti balibota na nga reniete. Yawa yokera biso mawa, liboto echolama, liboto efingama, libota sans valeur. Yawa yokera biso mawa, yawa yokera biso mawa. Tina te komaga na tina, ba oba yebi yo yawe. Yondo komisa nga bango na tina, yokera bandeko na nga mawa, yokera bala bandeko na nga mawa. Kolo limbisa biso, limbisa masumu na biso, limbisa mabela biso kolo, mabeli oso to salaka, bana biso ba erite yango te yawe, yoka mawa papa, yoka mawa. Sorry, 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 sorry. Sorry libota, sorry libota. Yawe yoka mawa papa, yoka mawa nkolo, limbisa biso yawe. Limbisa mabe na ngai nzambe, limbisa masumu na ngai yawe, ngai mwasi na mabe kolo, na tamboli na kobanga yote yawe, bana na ngai ba erite mabe na ngai te, papa yoka mawa, yoka mawa, mama bondela, mutoko bondela na place no azate, bondela ndeko na
nangai lela pona bana na yo masumu no landa bana na yo te échec no landa bana na yo te soki yo échoua raba no ba échoué te bondela pona bana na yo maman da kuvara bana na ye mama bondela bana no bazokola ozomona changement te classe maele zalite bana baninga bazozo ba diplôme ya yo bazozo te lela mawa nzambe nzambe yo kamawa nzambe pesa bana na ba diplôme chatraka son diplôme exosa son diplôme yawe pesa bana na ba diplôme ikolo bana baninga bazozo ba diplôme yawe yo kisi dokola ma sonyo yawe dokola ma sonyo yawe amne yango chatraka son diplôme yawe exosa ane prochaine son diplôme yawe kololo kisanga yawe na échec alibota na ngai kololo kisanga yawe na batote malibota na ngai yawe longi sanga yawe na balo établi place au baligarato bongate mama bondela bondela kuti meza mabe yebisa tsamba yo kelo mawa ba échec ba parano eza yote ba humiliation ba parano eza yote ba humiliation ba botine eza yote yebisa tsamba yo kelo mawa nzambe humiliation ba bo ya parano ngaza yangai te humiliation mama na ngaza yangai te échec alibota na ngaza yangai te ngala ko échoué te yawe ngala ko échoué te yawe ngala ko échoué te kolo yo kelo mawa kolo yo kelo mawa kolo yo kelo mawa o mama na ngasa la katenga na bosala o papa na ngasa la katenga na kosala ngala ko sala mwasi munene ngala ko sala mwasi munene yawe yo kelo mawa yo kelo mawa mama bondela bondela pona bandeko na yo bondela pona bandeko na baza na aveuglement vie ezo bonga te me baza kati na aveuglement kuti meze kanga bango misu bazomona situation baza nango eza vie na bango te me bango bazomona ngo normal kolo yokela bandeko na nga mawa yokela bandeko na nga mawa yokela bango mawa bimisa bango na kuti miyawe longola bango kati na aveuglement aveuglement ezipi bango misu bazomona vie na bango bazala ngo te yawe bimisa bango na aveuglement yokela bango mawa yokela bango mawa libota tobondela bamama journango eza komba me nzambe olongisa biso journango réseau ezoderange me nzambe akolongisa biso bamama ntango tolobaka tobondela lela mawa nzambe kuti me eza mabe basala ba échange ya bavi na biso situation ozoleka nango eza vi na yo te situation ozoleka nango eza vi na yo te situation bana no bazoleka nango eza vi ya bana na yo te mama yo nde fotelema mama ko accepte betiza mwana te biso okolinga mwana na yo koleka nzambe te tala badefo biso baboti tozala nango tokanza ke biso tolingaka bana koleka nzambe yo nani okolinga mwana nokoleka nzambe te mwana azosala mabe ozobanga koloba na mwana na yo mabe na ye mpo mwana koyina yo eske yo olinga mwana koleka nzambe olingolakisaka babolingo ya maskara telema mama oza avegle kutimo eshwesaki yo yango ezolanda bana elingi eshwese esu bana kutir oyo yo ekomisi yo ndongo okomi lelo ozoyeba kaka te yango ezolanda bana yo sikoyo mama mpo otelema olobela mwana ozobanga mwana okobangela mwana nini kolinga otolingaka bana eza ndenge bona nde nzambe alingaka bango te nzambe alingaka bana na biso koleka biso pase nzambe nde moto azobatela bango soki mwana asali mabe te talisa ye loba na ye kobanga mwana te yo ntango ozotalisa ye wana soki oza mama ya mabondeli ezozala nango avec autorité avec priere parce olingi mwana échoué te yo comprendre vérité nde bible eyebisi biso vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira mama yo oyebi bosolo bosolo esikola yo siko yo bosolo esikoli yo olingi bosolo esikola mwana yo te orienté mwana na malamu yebisa mwana
Fio, zo sale za mala mute. Talanga na zala kabo epe se exemple na yo. Yo ozara na situation wana. Nga na zala kabo ye. Na komprena ki te grasa ma bondeli. Nene eko. Kuti malibota nange zala kabo ye. Loko le echapenga ego landa bino. Mwana nga na ligibo ete to tema na ma bondeli. Mama iske yo sola na mwana. Maman, tout ça, la rana moana te. Mais la question est que ça moana réalité. Il y a origine à place au youti. Il y a origine à place au youti, il y a un gros problème. Origine à place au youti, il y a un gros problème. C'est dit, trop long, ma connexion est dérangée, mais trop long. Hé, Libota. Pas de belé, ma sole la capona, ma origine, ma nanzambe. Moutou moussou sa kola na famille bien. En tout cas, biso ba frike to eza pasi. A kola na famille bien. Roye ba pe satan kindo ke go dou solate. Papa na mama pe ba ebi prière te. Bana na bango ba bala kakaka. E ba koma na mabala ya bana bazate. Plasi ba orjine ya karo telema. Motaki mbongo na bino liboso. Boye ba eko sambe la te. Il faut moi na bonde là. Il faut parler na bonde là pour nous recevoir banananga. Moi na yé mon père fait bonde là. T'as manqué na kata na galibala. Asali na yé mon boulot asali ma bête. Mais il faut bonde là. Toi ébi on va te baser le bâté. Bah origine belle qui hôtel mais la bâté kata na kamabala. Moi na sali kindu bâté na vie na yé bali fort normal. Akoma na kwa libala. Moi na koma monsa kole la batcholi ndela baseme ki baotole butu na moyi. Moi na babenga mela milangi mabe. Babenga sopa basemi mabe. Ok inonsa mowe ya yebite. Asala biloko anate. Akosa kutim. Melelo par la grâce de Dieu. Bible lelo. Et ibisi biso vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Bostole kosi kola biso. Nga lelo na yebi mabe na nga kana Bible. Nasi lobi na pesa témoignage na nga. Batu balane lo ifele kai lobi exhortation a lobi. Na pesa pe témoignage. Ba o ba yebi nga ba yebi. Nga ba no linga ngo sambela te. Na sala mabete. Nga na saki pendela koli pe na mobulu makasi te. Na koli na mobulu te. Mais le quoi, bah, symptôme, car il y a origine et zali, n'a qu'à sa maquille, n'a qu'à sa zoto, n'a qu'à sa maman, n'a pas de n'a et même sa vie, mananga, n'a la ta rande moté, manangé, l'ingina la ta, n'a bon baranzo toté, n'a pas de sa coutume, barato n'a coto, balonde n'a coto, baki la bio n'a coto, basio te boyo n'a coto. Si vous avez manqué à prier, moi je suis et puis je dis que je ne suis pas en train de baba. Je suis pas baptême, donc je suis pas baptême, je suis pas rempli de baba. Je ne suis pas en train de Bible est là, je ne suis pas en vérité. Si vous avez une vérité, je suis pas en train de me faire. Il faut que je suis en train de me faire. Il faut que je suis en train de me faire. Il faut que je suis en excuse. Mama ben mususu ba na biso ba osa lesa bangote. Toi que bien que siècle présent est kiti et dominé pe bana. Siècle présent combiné na coutume. Mwana oyo kondeni. To komika ba mama olela. Bana bazo yo kalisu tute bana batomboki. Siko mama pe potele manaki mama na yo, mama zo banga mwana tomboka. Mama, yo zo banga mwana tomboko, combien za ou? Yo mama. Mwana rotika la mwana, mama oza la mwana. Place yo mama, il faut soit autorité na mwana, soit mwana, ko banga bambongo na ete. Ko banga lolenge mwana no a komite. Abibaka na libumu na yo. Ava komo ya komi wana lelo, azala toujours mwana. So ki ya monike le kyo na ngambe yo ko lisusu te. Bible nde ma komine ego lakisaye. Ma komine ego lakisaye. Me biso tozana pona osunga bana na biso. Tozana pona koede bana na biso. Ba realite zebele ya bakutim.
réalité c'est belé. Il y a ma origine, il y a ma famille, n'abisso. Et ça la ma réalité belé. Moi n'abisso ma couille, ma victime t. Moi n'abisso ma couille, ma victime, il y a ma coutume t. Mais ça malgré tout, il y a ma réalité, on a qui nous colo. Ma para ma se va qui bisoté. Mais il y a qui nous colo, tu es quoi, bango. Mais par la grâce de Dieu, nous avons battu ma bonne délit. Tozo bondena. Et puis, le long de quoi tu es vérité, tu es échec, tu es une génération qui a été sautée. Maman, il y a des faux sèvements là-dedans. Tu es une bonne chose, tu es une salade. Tu es une bonne chose, tu es une bonne chose, tu es une bonne chose. Si tu es une bonne chose, tu es une bonne chose. On l'a dit, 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 mais on l'a dit, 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 on l'a dans une couleur, on va encore dans ma prière. Les longs grâces à prière, les seigneurs sont tous malobas contre vie, dans la tombe et en haut. Tombe la maquila na yesu et péto la ma vie nabiso. Maquila na yesu et péto la bombe en abiso. Tonti de conseil à mon ensemble, Zamba yo qui biso pao limbisi biso na ban abiso. Tous à la case suivi na rolande la bana. Yemisa ensemble. Makila na ende ebben ebdo ebbate la bana na yo na banzela nyo sotu batambo na ka. Après ton kier au bébé ça. Koutimo nyo sotu sur les défauts na ba fi na biso. Biso na ba roto za sou sou batou mon côté. Neti nga na za sou na makila li bota na ngate na longwa la ngokala. Je suis un circulaire en avant, je suis un Jésus-Christ de Nazareth. Je suis un Jésus, je suis un circulaire en avant. Je suis un libot en avant. Parce que je comprends le libot en avant. Je comprends l'origine du libot en avant. Mais la famille en avant, je comprends la famille en avant. Mais je suis un Katikaralie en Bikalouana, Cordon en Bikalouana. Je suis un Sangisa en avant, je suis un Longouen en avant. Je suis un Jésus-Christ. Parce que c'est comme une nouvelle créature. Il faut changer la visale linanga. Il faut changer la latte linanga. Tant que tu as une différence, c'est ça. Je ne sais pas si tu as une nouvelle créature. C'est comme une nouvelle créature. Je prouve que ma kila est à Katinanga. Et ça, ma kila Jésus des eaux circulées. Et ça, ma kila famille n'a pas de aboya. Mais ça, je ne non, boy, avant de renommer, tu as un sikamoko, tu as un sikamoko. Attends, tu as un panzana. Je suis avant de renommer. Je porte un bon cœur, je suis là, je suis là, je suis là, je suis grâce. Je suis là, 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 je suis là. Ouais, mais si comme sous bana on a eu par combo, mais on a eu des temps où on a chaque comme combo bana, on a prié. C'est un bon. Parce que Bible lobby, mon consocant dit mais Jésus a biki sa mienne na libota na ye. Donc nga na za la posa pe libota na nga, ezala la délivrer. Libota na nga ezala la délivrer pe na nzela na nga ikaka. Libota na nga pe ye ba Jésus. Ndenge le loba ndeko na nga ba otala ba life ba otala nga partout boye, ba zo sepe la paix. Donc, Nazela n'a pas fait, l'homme ben de Ronan a repé, encore à Moussa l'Anzambé. Et ça, déjà, c'est. Surtout comme il dit, c'est notre travail de Ronan à Salanzambé, c'est. Nazala Bande Ronan, on a servi à Nzambé. Nazala, grand frère, on a Nico, il faut nous servir à Nzambé. Nazala, moi, la grande sœur, on a aimé Bongay à servir à Nzambé. Pasteur, on a bien acquis mon pasteur. On a bien acquis mon pasteur. Mais babiso ka lobanza mene kijas. Ok nzamba yeba ki ayebi atale lona kimie lobi na ayebi jour ozwanga. Penzamba yebi jour ozwayo. Yo zo kima.
Je suis un pasteur. Je suis un pasteur.